nga nazali mpona mbongo mpona kopesa financement ya mbongo ya kolamusa nkolia na yo oyo ebengami ya famille na yo mpo libota moko te ezangi nkolia signifie ke bakoko na yo bazali soki bakoko nokulu na kati na libota wana bancetre no bazali yeba deja nkolia mpe eza na kati soki babombamela yo mpona eloko wana nga naza obligé ya korécupere yo yango mpe ozwi yango ebandi kosala mosala sikoyo ya yo papa Antoine principe nous eza nini merci parce que lelo bozobenga bato bato mto babanga enoki kuna bomelanga mama bomelanga bato bakoma kokima à cause ba biloko sikoyo yo papa Antoine sikoyo principe nous ezalaka nini mama sikoyo obomela biso mutu po tubambeka po mutu wana aya koremplace nani yao tandis que baoyo bazali bajaloux ok balingaka kutu te corps étranger ya pembe na bango soko ye obetami bokeba kosombaka nyama oyo osombi nyama ya miso kokangama ezombi ebembe oh ok voilà bato bayebi te osombi ebembe soki osali olingi omona expérience zwa ye lamba ye ekosala pas même 2 heures du temps badi kopola mpona nini ebembe mais somba nyama oyo moni ntango azwi masasi ya bosolo asutukali liwa miso bioso efungwami soki obomi ntabana oyo akokufa miso okangama jamais ok retour au village bango bazali na mindele bango bapesaka bamagique wana ya bango ya kimundele lelo ozwi yango okoki convaincre kaka na 5 ans ya pamba ou 10 ans okufi soki okufi nazoya mama Dorcas soki okufi biloko nyonso pe bali kokufa. Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour et bonsoir. Na bayetu oyo bazui libaku ya kolanda biso na minute oyo bayetu balandaka Dorcas et Bolokoko. Merci à tous les Gaulois, Gauloises et gladiateurs et les Abakouk. Merci Nabino, vous aurez toujours fidèle au poste, vous aurez toujours wana pour le like ma vidéo nanga ko commenter ko aimer wana les abongo façon na manière il y a ko soutenir Dorcas et Bolokoko. Un grand merci à les tout puissants, champion idole depuis La Rochelle, 1 million de fois. Merci beaucoup na Charlie Konga Chalamama. Merci na bayetu o balingaka Dorcas et Bolokoko. Aujourd'hui, je reçois pour vous Papa Antoine. Qui est Papa Antoine? J'aimerais bien que Richie Kozana, Papa Antoine, Tezoa Kakabaïsré, Batouba comprendre qui est déjà Papa Antoine. Papa Antoine Azali Moutoumok, Aza spirituel, Aza chef coutumier, Namboka Moroboy Oyo Yemoko. À Koloba, à Koyebisabiso, à Utiwapi, qu'est-ce qu'il fait? Parce que tout le monde a déjà bouillé avec un mouvement spirituel. De spirituel, c'est-à-dire que tu habites à utiliser le terme Banganga, tu azali na roya vaudou, tu ba titre ébélé, oyoto hebi, ba pesaka, azali rose-croix, azali magicien, azali nabamo makambu ébélé. Richie Fungola caméra, tout le monde a Papa Antoine. Papa Antoine, bonjour. Bonjour Maman Dorcas. Bonne santé. Santé moi malam Maman Dorcas. Santé moi malam nangolu ya banzambe ya bakopo na biso. Voilà, merci beaucoup Papa Antoine. Tozi olelo, tolingi toyeba. D'abord qui est Papa Antoine, à Utiwapi, qu'est-ce qu'il fait? Papa Antoine et Maman Dorcas na evoluaka mingi na Angola. Na mboka ya Kwimba. Timakela des gens. Nazali chef coutumier na kati ya Kwimba. Tozoko kotourner tina makela. Na kati wali na maboko eza kati ya Angola voilà. Réseau d'accueil biletu na ngai yangoyo. Kanda na ngai yangoyo. Soa yango malamu pona kolakisa témoignage et pas ya ba voilà ba mélomane nyonso bazokolanda biso. Merci beaucoup. La kanisi tosilisi point oyo ya présentation voilà pona kana ngai sika wa tongi to lobela likambo etali ya Congo pona se présenter na ndenge naza moto ya kati pe naza moto ya libanda
moto akati pe naza moto alibanda toza congolais ya awa et puis na Angola kuna nazali 50-50 papa azali akati mama azali ya poto ya RDC na Kikwiti voilà sikawa tozolobela lisolo etali ya Kikwiti ya Congo ngai nazali pe na ndambu ya mabele oyo bapesa ngai na niveau ya Bandundu voilà na kati ya Kikwiti na village Bukobonga nga nazotala makambo ya kuna ya kati oyo ya pouvoir etali ya banoko na ngai kuna pouvoir etali ya batata na ngai koto ya sima ya mama na banoko na ngai oyo bapesa ngai banda na mbotama na ngai tina zali na kasi na libumu ya mama na ngai déjà baefiasaki ngai déjà balakisaki nga mosapi tike nga nazobotama ti ndenge nazokola spirituellement na mosala oyo ya chef coutumier dans un chef coutumier si voilà nazokokola na likambo etali ya chef coutumier ti naye kokoma ti na ngonga oyo ndenge lelo oyo tukokutana na mama journaliste mama Dorcas merci boyambi malamu na Zambie ya bakoko na biso. Voilà. Merci beaucoup Papa Antoine. Papa Antoine, aux alliés chef coutumier au Mokolobi, tu es bien que chef coutumier baza plus bateau vendre dans le village, baya bateau baya rakota la bango, tam tous ba memeli bino biloko mais chose grave Papa Antoine obimiti na ville. Et là on y est memi on a kati ya ville ya Kinshasa. Merci. Témoignage oyo au PC. Maman Dorcas. Oyo au PC. Que toyebi ba chef coutumier bayaka ko rendre bango visite na kati ya village. Voilà. Merci. Kiliti wana yango nde elekaka na biso na kati ya Angola. Na makambo oyo ba émission oyo ezali kaka awa. Kuna na biso na kati na village Kwimba na makela de jombe. Bango moko bayaka ko solliciter bayeba yo zali wapi et tout comme ba oyo bazwa kinga na tempo na bima boye bazwa kinga en charge pona bima boye ba oyo kaka babandaki kokutanga kuna voilà pona koya ko zwa spirituellement bokoko pona ko salisa ba maladi oyo ba collaborateur nyoso bazana biso bazana bango posa au fil et à mesure makambo na bango ndenge ezokendele bazoko sangisa kimundele na bukoko aussi longtemps mundele yende kutu akotaka na biso na bukoko kozwaka ba oyo ya biso okende kochaka na ba mise na bango po bazwilaka ngo mbongo batu bakotaka batalaka bafutaka babiye ale na comprendre que phénomène ya misala oyo ndenge nini bango susu bazomemela yango et bango moko susu na ba retour oyo bazwi na ngai moko pe na betamaki et pa ya bakoko ba oyo bafandisaka na ibonga na kati yote papa Antoine Toyeba yo zali vaudour ozali mutu ya malkari ozali na donc dans le domaine spirituel na yo ezalaka nini eza lokola biso ba chrétien je peux dire que j'ai pris à Mismo. J'ai pris peut-être une affaire divine parce que yo église na yo eza nini. Merci beaucoup. Soko tangeli ngai loko yo lobi maikali. Otangeli ngai loko lobi oyo ni Vaudou. Tout ça wana mama Dorcas ozo tangela ngai eza kilitira mindele. Ce n'est pas ya bakoko na biso. Il y a rentré retour au village. Bango bazali na mindele bango bapesaka ba magique wana ya bango ya kimundele lelo ozwi yango okoki convaincre kaka na 5 ans ya pamba ou 10 ans okufi soko okufi nazo ya mama Dorcas soki okufi biloko nyonso pe badi kokufa mitukalo emaki likolo ya mabanga bandako ebandi kobukana nyonso bozwi nyonso esili bana batikali bapauvre voilà. Mais oyo ya biso bunzambe na biso oyo bakoko mama Dorcas elobi na mutu oyo nyonso oyo kokota
na lingomba na biso ya bokoko pour famille moko te o ezangi nkodia biso moko tomibebisaka yango tozokobenga mutu nyonso po aya koresiste azwa nkodia na ye ya libota na ye ayeba kosunga famille tozala maboko ya kofongwama po te tozela bango e mama Dorcas mais biso lolenge moko ke Nzambe soki ngonga ekoki oyo asala yo akela yo eke alobeli yo ke yaka ntango no ekoki soko okei initiation na bino nyonso ya famille biso topesaka yango yo ntango ozokokende ngonga ekoki ekomi na fulani ekomi na fulani ezotambola na kati na libota me kozala egoiste te soko ozali egoiste olingi kosalisa libota te ekoboma yo ekoboma yo soki baambiance kodia wana elingaka busoto te bakende kobwa kaka ona bamusicien basalaka boye babalolaka yo ekobeta yo en tout cas aussi mbi point moko ya bien papa Antoine parce que lelo tout le monde abaki baza na kodia mais azokende baambiance kaka ndo lobi kokende kobima na basi ebele azokota bamusicien nozomona famille na ye eza na pauvreté moko boye aza incapable ya kosunga bango kodia wana eserviraka na nini mutu fa utiliser yango mpe ndenge nini kodia wana ezali boye soki osali contact na ngai lolenge moko mayele oyo bakoko tel que mama tozali awa na mama Angélique Gélicia tozali pe awa na tata oyo tata Michel zwaka richi bato banda mama Angélique tozali awa na mama Angélique tolongo awa tokoti awa na papa Michel voilà et bango bazoko sunga eloko oyo oyo moniawa yo koloba ke ezali cercueil po bakundelaka bato non eza ndako ya mbongo bango oyo bamama na papa oyo bango bato batransmettraka quelque chose na kati kuna pour ke po ozwa yango po omona yango siko oyo ezani wapi oyo ye azali spirituellement yo ozomona kaka lokola mais eza nango joue ndenge ozomona kote kasi eza nango libaya mekeba bongo maseke wana maseke wana bo maseke wana yo moko ozomona soki adimeto okoti na zamba okoti na zamba okuti oyo azali plus pire ya koniata baniama nyonso na kati ya zamba babenga rena njoko njoko nyama wana spirituellement ye azali mpona kofinanse kodia wana yo moni oyo ye azali awa donc kodia balobaka kodia yango oyo ezalaka kaka oyo babengaka ezaka nyemati ezali yango soki oretenir yango tozali obligé tomema yo awa omoni oyo kamera zwango poso nkoba olobi yango soki okoti na mondi oyo ya nkodia tozongisi yo wana okoti fallait tosoutenir yo na eloko oyo poso nkoba voilà koba bakokaka koboma ye te biloko nyonso nazokopesa témoignage ezali difficile pour nyama moko alonga yango donc cela veut dire diabolo moko te akoki koutiliser eloko na yo oyo ntango yo ozwi mbongo na yo eke badetourne yango ntango eza te soki moto ye omikomisi ndenge koba akomaka amikotisi nyonso yo na bomengo na yo ebombami ezaka na kati ozo utiliser yango yo moko lolenge na yo mais ozo ko utiliser yango teke na ba mabota mosusu soko utiliser na ba mabota mosusu ekobeta yo yango mona ba mosusu wana zali fo
azanganga te ya malamu azali te mutu abokoko malamu mpona nini ozobatela principe te eloko nyonso ezanga principe ezanga valeur avec la principe okokende liboso mais soki principe otosi yango te toujours okozala derrière okozonga nsima okomona makambo nyonso ozozwa on dirait bato yango bazokomonela yo mais nzoka nde yo ozokomonela baesprit alesuka filme baesprit bakoya kokomisa yo pauvre malheureux oteka ata na tshombo otikala suna eloko moko te bato bakoma kokale oka na nzela yaka tshombo ezalaka su te mpona nini ensuite ya kobatela mibeko te mibeko yango nde moto ebombaka biso papa Antoine lelo tomonaka banganga mosusu bazoya balobi ke bango batekaka baza banganga commerçant donc c'est à dire que soki moto oza na besoin peut-être ya protection mpona mituka na yo mpona bandako na yo mpona mbongo na yo oye bango batekeli yo pesi bango mbongo na bango donc wana eza lokola sans condition bakopesa condition te ke pesanga boye salelanga boye te yo condition ezalaka pesa bango monte ya mbongo na bango bango mpe basali nini bapesi yo eloko yo olingi sikoyo epa na yo ezalaka ndenge nini tala balingi ovula yo ndesobaka nguvola pas la réponse ya mbote. Merci Mama Dorcas. Mingi bayebaka te nazokobakisa bino mayele na yo ozokolanda ngai ke batekelaka biso kaka biloko biso tosombaka ya mbongo sans principe sans eloko moko lolenge moko ndenge na uti kolobawa mpona biloko ya mindele yango wana suka ekoya kosenga yo ntango mbongo wana ekosila yo bayebi dele oyo bapeseli yo ntango mbongo wana ekosila yo suka tokoya kokóma na makambo makila bakosenga yo nini makila awa deja yo oyebanaki na monde bayebelaki wana obenga boss de boss okoleka boss de boss na bajip moye ozonga susu nsima okolinga bomengo wana ekontinue tika na bandasiko koboma bato mpo ke na kontinue rythme nanga wana ezali koanvie mindele baviyaka bino et bien expliqué, voilà. Wana baviyaka bino na mindele ezali lokola ndenge babengaka bango moko courte joie esengo moko ya bokuse ntango kozongela ye papa nazomona sous clarté papa boyeboye ayebisi yo tomoni likambo ezosenga makila mpo reprendre position na yo mpo emati osu makasi okwani mutu un de deux kits double soko koki yango te yo moko oke ose sacrifier yo voilà bien expliqué parce que maman ozolandanga mama Dorcas très très bien tozali babenganga papa solution na kati na kuimba timakela des jambes parce que nalinga koorienter bato na nzela malamu baza na bobungi te et y compris biso na ntango wana biso ya mbongo na biso ya biso eza makila te principe te mpe ke okende kolia banie ke bosotono ya nzoto ozongisa yango na monoko me na mundele ezali sikoyo ya yo papa Antoine principe nous eza nini merci parce que lelo bozobenga bato bato mto babanga enoki kuna bomelanga mama bomelanga bato bakoma kokima à cause de biloko sikoyo yo papa Antoine sikoyo principe nous ezalaka nini mama sikoyo obomela biso mutu po tubambeka po mutu wana aya koremplace nani yawo tandis que baoyo bazali bajaloux balingaka kutu te corps étranger ya pembe na bango soko ye obetami fimbu yo kinyumba kwa kofandela wapi toza na esika kobombela kinyumba te serke yo ezali te ke poto bombela ngo bato
mais loko ezali elembo pona bomengo na yo ya kodia eloko ezoko défendre ozolanda mama voilà très très bien yango lela totalisa bato ya biso ezali likambo makila te bakoko baliaka makila te bakoko ndenge baza wana bamelaka mpe champagne te bakoko bamelaka kaka masanga ya mboka ya mbila yango wana na makazu yango na bilei ya bakoko voilà yango monaka na baceremonie mutu nyonso soki ekomi ngonga bakende kosacre bacimetière mpona nini en principe mponi bamemaka baprimicité bamemaka bamangwila wana bamemaka masanga mbila na makazu balobi makambo mpona nini mutu wana asi akomi ancêtre aza susu mutu ya mokili oyo te ale yango nde omoni eloko oyo ezokodefendre yo dimine baambiance na yo sala ambiance no na mama na bana na kati na ndako na bana na yo na famille na yo tombola famille na yo libota na yo po ezali mbongo moko ata okufi ekokontinue ekosilaka te opesa mosu mwana pas okusalela ngo nyonso en génération en génération babezaka mabeko yango se bandi frappé frappaka makasi si efrappaka makasi na moto atosaka mibeko te tokotya mai na monoko te tokoki kokosa te nakoki kokosa te ekofrappe yo na ntango otosi principe te likambo nyonso ezanga principe eza likambo maluka te. Voilà, Papa Antoine, TV 20 minutes, je crois. Hein, maman? Voilà. Maman Dorcas. Il y a un gars qui peut y solo lenge moko. Pour na batu oyo bazalaka, tango mosusu akose sentir nzoto na ye. Ezo simba te malamu te. Nzoto neti na kati biloko, chichichi ezo tambola ko chaboye. Ça ne va pas ko kende bo, ça ne va pas. Yozawa. Okomona akei epa ya ba tokoloba to critiquer akei susu na ba voya mosusu bakozwa babadi ko kata e ba nzolo koko bimise makila nzoto biso epa na biso principe maki to tangisaka makila te to simbela ka pe mutu gileti te ke melite lendo tambula ko ya ibalbeno bankaka enkaka me et ma kaka me madame Angélique kaka me ya di mama Angélique nza bake na nsatu wa mbongo bamuna mbongo po basepela tokosepelisa bango na nini po baya pene na biso place tosali fo bamuna mbongo bayebake oui mystique ezali. Merci. Et beno bankulu luyambudila luzibula nzila ukango nzila ko nge tata Michel zibula nzila ukango nzila ko tata Michel mwe zevi tatu zako vutu dio matondo yandio mama Jeliki nkaka yandi nge wabie kamono ishefili kutimie kati wa bandundu tuka kuna kuimba emakela dejombo emono kaka echomona kisisu yai pasi vobeno zaso bomona mbongo yai sole le vai kisambongo na bimisi yango yangoyo e mama Angélique matondo kwange vutilio matondo e tata Michel yayi kisisu zenu mbongo yayi mweno mbongo wiza kwa mono wiza kwa tata Antoine
mon vila me tata Antoine fo wizi di kwa tata Antoine si wabaka luzingu lwako si wabaka luzingu lwako mono kakimenga ko mukikaka na kikoko na ngai ngana zali chef coutumier na kikoko na ngai boye tokoyeba nini tokosala mpona bino. Merci. Merci Arichi. Donc, comprenez la technique à la caprice nango. Papa Antoine, spécialité à Papa Antoine et Zanine, spirituel. Bon, spirituellement, na yebisaki yo liboso. Spirituellement, na yebisaki yo liboso. Ngala zali pona mbongo, pona kopesa financement ya mbongo ya kolakusa nkolia na yo. Oyo ebengami ya famille na yo po libota moko te ezangi nkodia signifie ke bakoko na yo bazali soki bakoko no kuna na kati na libota wala bacentre no bazali yeba deja nkodia pe ezanaka na kati soki babomba mela yo pona eloko wana ngala za obligé ya ko récupérer le yango pe ozui yango e bandi ko sala mosala e na likambo mosusu toyaki nango na pesaki yo message pour la lolenge mutoyo akei pour katsa banzoloko ce n'est pas ça toleki nango na lobela kiyo mais likambo susu etikali ya mwasi oyo azo conserver te azali mwasi moko na kibutu bandoki bazwaka matrice na ye bazo sala yango lokola ndenge batumbaka kabri ekomi matrice ekomi moto soki osangani na mobali na yo tango zo sangana mobali okomona mai wana nyonso wana ezalaka pateti patex col okomona mai wana nyonso wana tango ekoti yo na nzoto yo mwasi ekomi kokita oti na kwisi neti mai ya pompe parce que tango ezokende matrice wana chaleur wana ya bundoki ezo chauffer yango moye akanga ezati monanga yo pe mobali faiblesse sexuelle yoko kene ko mela banzete bimela mela bakisi ya kimundele bimela mela zokande okozala pe na mari de nuit azo sala zuwa potika ko connaître mwasi wana alembisi yo bunzoto nyonso abuki yo moye okoka ko connaître mwasi wana ezate poni azo sala zuwa po azaka na zuwa makasi mari de nuit mosusu abotisi yo bana na bubutu bana wana toza obligé ko boma bango totinda bango ndenge bomonaka baekelamu na kati ya fleuve bamami wata ce sont des bato wana omonaka wana baye babotamaka na bubutu bango wana baraltoral kaka bango na mai bakenda kokoma bamami wata bikelamu wana bamosu toral kaka bango na kati ya bazamba akomi mbisi ni ya mazamba babeti masasi yango na koyebiso mama Dorcas na bino nyonso bozolanda bokeba kosombaka nyama oyo osombi nyama ya miso kokangama ezombi ebembe. Oh, ok, voilà, bah tu m'as évité. Osombi ebembe soki osali olingi omona expérience joyeux lambaye ekosala pas même 2 heures du temps badiko pola pola nini ebembe mais somba nyama oyo moni tango azwi masasi ya bosolo asutukali liwa miso bioso efungwami soko bomi tabana akokufa miso okangama jamais. Ok. yango na pesi bino eyano oyo na kabeli bino yango mais soki likambo ezali bolukanga bamosusu oyo ozokota na ndako Étoile des Rennais ozopopola boye miso ozolongola boye eza Étoile des Rennais te eza masque de vieillesse esi ekangi yo na miso coopération na nyonso futi yango lukanga numéro nanga nakoki kopesa numéro nanga ya téléphone voilà numéro ya téléphone 085 19 15 342 Bandela 085 19 15 342 Papa Antoine Papa Solution Maya Sika ngayoyo luka ngai benganga
na kotalisa on a besoin oyo nyonso za nango posa parce que na benga mi solution tango koloba mingi ezate mbongo eza muke pour na émission ya ngonde na pese libino. Merci beaucoup Papa Antoine, merci na bayetu oyo bozwaki libaku ya kolanda biso numéro na yope et kozala affiché wana batu bakomona oyo tout aza intéressé lingi ya benga Papa Antoine, son numéro est là juste na barre d'écran wana bokona bakomi Papa Antoine Papa Solution benga ye yom tozana ba problème ya kobota mukanda ni nyoso yo yebi ba problème na yo Papa Antoine est là, benga eboyo qui a fondé le bisilo romoko ngana tangi, eza très capital ko sombra nyama miso ko kangati. Tu comprends hein? Voilà, ya on nga nyama zamba na liarate. Batba mona nga mis na linga ngote. Papa Antoine nga nyama zamba na liarate. Atane ni atana na liarate. C'est comme si na yeba nga. Somba nyama za miso ko fungama. Oya za miso surtout bino ba diaspora. Batu ya poto ba el rabino kaba nyama moko mona si miki moko mi c'était kufa e kala ba el yo ezani ya sikate fungola mi sous le temps. Merci à vous Papa Antoine, merci na ba tout oyo bozili baku ya kolanda biso, aimez vidéo, partagez, commentez, c'est Dorcas Bolokoko oyo ezalaki bongo na présentation ya émission oyo Tolobela oyo ezali bongo spirituel. Merci beaucoup à Richie derrière la caméra na lingi bino mingi tokutani na bino à la prochaine. Bye bye.